Eh, batuni qu'est-ce qui t'a poussé à faire la, d'embrasser la carrière politique? Alobi non, on n'embrasse pas la carrière politique. Moi j'embrasse ma femme. Omoni deya mauvais départ. Ozo comprendre? Deuxième question batuna ye mutu mena omona mutu ya je suis venu pour combattre la démocratie et les antivaleurs. Interview même il y a 2 minutes. Oui, bonjour monsieur. Azongisi. Qu'est-ce qui t'a poussé à faire la carrière politique? D'embrasser la carrière? Eh oui, on embrasse ma femme. Maman Elisa. Wana wana bazofingisa biso. Nzambe ayebi ntina apesaka bino bafu wana mpo boyembaka. Malgré misusu eyaka badebi to ntino oyebima libanda, yemba kaka libanda mpo bafana misusu oaveugle baoka bongo na libanda na yo ndenge wana. Baza na bango bakotielo babonza soki ozangi eloko kosomba okolia na yo. Kokota makambo oyo eza na dimension na yo te, wana nde mabe. Wana eza mabe. Olakisi ye bolamu ya komobenga wana yuma wana ti aye kosenga ngai ti ayuma ayuma wana aye kosenga nga cd kasi omoni kaka acte wana ozoloba moto asengi pardon oyebi nde nde okoma ayaki ngandi bomoni nde bobandi kosenga etikali kingandi baya kosenga omoni ki congolais mingi abanda nao na défaut ayebi kokoma te. Bapublication na eza na baerreur moko grave ya kosakana te na bapublication ebomaki ye. Et puis ntango tovoyageaka, secrétaire akenda na biki te, aza te na biki te, bokita maka osi bianga biki ya na bi eh, mi wana eloko ya na yo fotambola no wana biki te. Wana après 12 ans. Ozoloba biki après 12 ans, biloko mosusu ya l'envoûtement. Boyebi bamaison yebi akendaka te mpo envoûtaka bino, akopublier eloko moko omonango bie bato bakobengo tala eloko wana bapublier elobi biloko moko ndenge ozo comprendre. Asali 12 ans na stage na kati ya orchestre oyo tozeli résultat, tozomona ye kaka libumu ezofimba na bassin, libumu ezofimba na bassin. Biso toyaki te toyotela libumu nene ezofimba na bassin. En tout cas yango moni tokati stage oyo ntango tomoni sikoyo ekomi ntina niveau ya koyiba bato bambongo tobi non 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 elobeli kutu olobaka natalaki mwana mai wana na maconcept na nga asengaki mpe te. Eza ndule motu ntango azoya kosenga eloko moko boye, ocomprendre obe motu ntango mosusu alobaki ngo na sens boye, ngai na ye na kozongisa ye na bandenge moko boye. Ah, alimbisa mpe ngai ti naoloba na olia lino me monoko oyo alimbisa mpe nga na pardon yaya limbisa nga so nasalaki yo mabe na pardon. Ozosenga wana basengi biso tokende kotubela ube ye nde azotubela azosenga bato na ocomprendre. Akangisa ye, nga akangisa ye déjà, me akangisa nga nana obanda kosenga nga akangisa ye déjà nde soki akangisa nga nana obanda kosenga ozokomona bashaki toke message clé nini opesi oyo véhicule bato bayebaki no obimisa album akoyebi biso world eya na bavie. Donc réponse akopesa yango wana, c'est ça. Vision Plus TV, l'excellence et la rapidité. Bonjour et bonsoir, chers internautes, tout dépend de l'heure vous suivez cette belle émission. Merci d'être branché au 3W Balobi Vision Plus Makambo Vision Plus TV. Là, je tiens à remercier ma maman chérie, ma maman d'amour, Bella Dinganga, la patrona. Hein, Bella Dinganga, la patrona, maman Ngouli, là où se repose la confiance du chef, mon président Raphaël Walukonka. En tout cas, cette émission, je le dédie à mon vieux, hein, Emmanuel Zidani, Emmanuel Zidani, Bilé, les prêtres et à Solo na Londres, vieux nanga pena. Merci pour la marambouana et ça la vraiment bien. Sans oublier Guy Semakala, bel homme. Je suis là avec Marc Aouzi, donc Moro Yabino. Guidesi oyo bolingaka pena oyo bobengaka botungisaka ngai donc nayebi te soki mwana makambo wana Marc House bolingaka toyamba mosusu te ekomi kaka Marc House, Marc House, toyebi te eza problème. Marc House, boni santé, boni masolo ya orchestre, boni ba boni mpe santé ya obi tomesa mikolo kobengene panzuria ya Ferre Gola? Palzuria, donc Palzuria, oyebi Palzuria te? Otalaka film ya presse ya New York te? Donc Palzuria omonaka père ya bapresse, presse ya New York, donc omoi Palzuria ye wana. Donc ya ndule nango sikoyo, donc Jésus de nuance Nika Boronina Mystère Lova Lova, donc Palzuria, donc kombo ya donc oyo remplacer le padre yango wana pour l'instant quoi. Bato bamisanaka mingimingi kobengaka Jésus de nuance le padre mpo ye nde ye nde, donc ye nde quoi. Le padre ye nde. Marc House, tomoni le padre na motema na ye malamu aote kofungola baporte na ye, alobi azongisi bato nyonso bakenda, donc bana nyonso bameke mwa kogafe batambolaki mabe, mais oyo nyonso ya reconnaître na conscience azonga. Okoki kotangela biso baoyo déjà basi conscience ezongi bango, bazongi déjà na orchestre? Bakombo na bango ekimaki nga nde balongwaki avec le temps nde baya boye, tokomesana na bango, bakombo ekozonga. Ozo comprendre? Eza likambo ya kobomba te, kombo ekimi. Ozo comprendre? Kombo eza ya kokima, ekozonga avec le temps, po oyebi kaka oyo eza armée, eza te ke non, eza place ya kwanga na makayabu te. Okende kaka ndenge wana, oyo soki kaka ndenge wana. Le padre asalimbisaki bato, bato basi bazongi, mpo totalaki na état de santé ezalaki médiocre. Moko ayaki na motoko moke lokola mokokolo ya savoka, mosusu ayaki na mandefu epanzani lokola lion. Donc bayaki na badéfauts moko boye oyo nakotanga bakombo te mpona kodécortiquer. Donc yeba kaka en général que non, le padre asi déjà asolotisaki bato, amoni bakozonga, bazongi. Et puis tozotraite bango, so totraite bango, balongwa na bavirus ya baplace bawuti. Omoni motu ntango ake place moko boye, azwaki bavaccin ya kuna, bamangwela kuna. Ntango boye, faut kopurger bango, ko babengaka kotongola, baleka pulupulu ebima. Ntango ekobima, bazongi peto nde komona bakobanda makambo na bango. Et puis baopération ebandi, le padre déjà asapesaki autorisation. Donc dans les bons quoi, dans les bons. Mpona motu nyonso? Mpona motu nyonso te. Totali selon kindoki outaki nango, place oyaki. So tokoki kolongola te, tokozongisa te, olongo okei libela, mpo bamisusu baya bakotikala kozonga lisusu awa te. Tout tosoki deya badécision sûre et certain. Et puis voilà, RDC eza ebele moko, eza na baartiste ebele. Et puis le padre aza le vrai formateur. Ye aza donc le vrai formateur. Formateur okoloba boye, motu so etala azoloba na vie na biso te. Formateur akoma mindele, akoma vie na bino te. Eza jamais na kibandundu, eza jamais oyo na jiluba, rien. Formateur eza mo moko français ya bamacron, eza ya ngai na yo te. Biso eza bato ya Kiswahili, Kikongo, Chiluba, Kimbudza. Loba makambo nyonso ya yo oyo kimo wana toyoka, eza biloko ya bafrançais. Ozo comprendre? Donc le padre, ndenge aza boye, aza le seul artiste oyo lelo na génération na ye asali baélément oyo bozomona na baorchestre mosusu bazobetaka. Donc toalaka fier nango. Lelo bato ebele boya koconcurrencer kingandi oyo, kingandi te. Tuna na musique ya Congo wana, musicien moko ata alongo abeta na orchestre, bato mpo bamonaka no apporter une pierre na musique wana ye te. Ata oyo basala oyo bayebani, bayebani te, bo balongo ata. Le padre aza motu moko déjà abwaka déjà bagraine. Donc imagine, ezalaka partout na baorchestre tout, ozomona ezangi ata image moko te ya le padre, fruit moko te akozanga na coin. Mpo olingi olobaki non, aza na aza acontribue trop na musique na biso actuellement. Lelo surtout tokóma na crise ke non, baorchestre ebele okóma batangaka komba leader, mais so otali na nsima, bamusicien bayebanaka ti. Oyo eza biso neti orchestre. Boyebi bango ti ngai nakesala bango mosala na bango, ntanga bakombola bango epola na émission na ngai. Nazolobela Jésus de Nies, moto ayambo, moto aleki bango tu. Naketala promotion na bango, bango bayebi, bazotala ke orchestre so olongoli leader boye, mayobo mutu moko te asali. Ozo comprendre? Biso tokobimisa oyo ilunga kaka boye, mbala moko de ndombe ilunga alie yo. Donc toza na basurprise ebele. Orchestre faut yala opérationnel, eya na bastar bazalaka. Donc motu ntango aye, azomona babilongi moko boye, ezosala bien. Donc Jésus de Nuance a contribué trop, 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 trop. Marc Aouze, surtout ok, sur le plan makambo ya générique, est-ce que avec conscience nde tosolola, est-ce que yo moko mpenza ozondima que première classe ndenge fallait solola, ezosolola bongo te? Première classe ezosolola makasi, mama. Eh, yino batrasi bazotia, bazondima. Yo talaka novelasi, mama yakela mama nayebi biso. Première classe na trace, toza premier na bahits kutu ya awa. Donc koloba kutu eloko moko ti, mpo bato batali concept ya clip, batali texte, batali danse, en tout cas donc nyonso eleki dans les carrés. Et puis timing, omoni ke timing eza bien respecté. Eza eloko moko boye oyo epesi biso lisusu remontada, mpo bato balobaki ke non, le padre ndenge abeti 33 titres, bato bamona lokola tonéglige mwa moke bagénérique yango. Omoni sikoyo torécupéré sikoyo makambo bato batongaki, bando koloba ba n'importe quoi, le padre bandako ma patron abinaka lisusu te. Mais bamoni le padre ye moko mpena, donc abineli bango na sambula luketu simple, bazwi luketu simple. Luketu simple eza le padre. Bozwi bacri lokwa abatela générique, ezoloba batela masa na nga mwana efe kaka boye, bamama bana efe kaka boye, azoluka cope na ye, bana limba mpe kaka boye. Cope eza danse oyo ezoteya mona mutu asala bacope na ye. Donc eza générique oyo ezomérite ezala premier ndenge eza premier. Donc c'est nous qui cartonne, toza partout. Soko oye na rumba, okutana ma meilleure chemise, eh? Ma meilleure chemise, carton ya kosakana te. Ozo comprendre? Actualité, mambo actualité, ma meilleure chemise ese ebeta. Ebeta te, ti sikoyo ezobeta. Eh, na minute oyo musique te, na minute oyo première banzemba mboka eludila mwana ekinga kote nayebi soko bokeba na banzemba mboka oyo eza ba chanson moko lokola ba éjaculation précoce tswa tswa soso eleki nango wapi bango wapi chilamwila na bango tuna bango wapi poisson d'avril na bino wapi coup circuit na bino napesa ngo touti koperdre Claude Ewonga le banquier oyo toyembela coup circuit mpe ya son âme. Nayebi ke Londres eza na deuil, mboka ba Roger Mufute ya na deuil, donc mboka ba stadium ya Metiol, mboka ba JP Mindia, mboka ya bapapi Mokeki nano esili te, eza na deuil. Ozo comprendre? Bato bayebake non, biso banzembo na biso vraiment ti lelo ça cartonne comme eza album moko ya sika. Ok, uti obima déjà. Na minute oyo musique ebeta, toyebi école ezali canne à sucre mpe ezobeta makasi. Mama na ngai, tonton Yalala, nini ezobeta? Album, bato bazolela manque ya créativité, bato bazolela monotonie. Omoni, bobande koganga monotonie, bobande kocomprendre monotonie te. Omoni, bobande koloba kaka mpona sentiment koloba. Ale ye moko aye korécupérer oyo kamena récupérada arécupéré. Omoni penakana, oui, c'est lui qui est le propriétaire de monotonie. Omoni, moto abeti même note, même speed, même mélodie déjà chanté, batiango na kati ya nzembo moko. En tout cas, toyebisaki bango tobanda oloba lisusu te. Omoni, réalité nde ekangi bango. Et puis nzembo bato ya Lisha Shombo misemo ya grand poète Wazeko alongwa kala oyo Nsaka Kongo abikisa ata bango bakotise makala. Nzembo na betango na 2014, nzembo wana ebimi. En tout cas, bozala quand même na soni, bozala ata na minimum ya soni ya kondimaka. Tozala lokola bamindele ntango okoki te eloko moko okati nzadi. En tout cas, zwa mpe courage oleka na télé. En tout cas, nasalaki eloko moko, bato badétester yango. En tout cas, nazokota esu, nazwa nazokota lisusu laboratoire, naluka eloko esengeli na bino. Faut tozala lokola mindele, toala te bato kaka lokola maso atenga bisi mira. Bato baloba na etengami, azoloba oyo te, ezalaka ndenge wana. Bomoni réalité? Mpo soki oye na disque na biso, nazopesa bino barythmique, banzembo neti banzembo na biso, bokoyoka lokola ba neti style oyo tobetaki ya chant, Neti naobanda neti na nzembo oyo tobetaki awa ya Chilamwina wana eza. Maman Elisa Peto Munoko Banque, notre maman. Oki badiversité ma nzembo mosusu oyo oza komona sikoyo. Wana nzembo nani? Wana nzembo nani, Marc? Ozomona pena nzembo pena alobi: "Eh, mais si déjà atandi." Donc ozomona pena kenda mutu banda afandaki. Bandela rythme, bandela, bandela rythme, bandela rythme, alakisi makala bela mayoka, bandela rythme. Rythme faut ozalaka neti biso toye neti ba Te, bandela rythme wana po différence. Bandela rythme moko, rythme moko autobeta wana. Souffrance bolingo eleki 90 minutes na football. Ozoka, ozoka omona moto atie lokola baCéline Dion, mais bamisiki na bino bimi ozobenga ya sika basheki toke. Maman Titi la source, maman pasteur. Non, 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 bamisiki yango na otala bino mena na oloba omona koya boye, otuni eloni obeti eya na bavie ebele wana world eloko bakomi lelo yango wana. Toyebi oyo kindoki te. Oyo ekomi album, nosali message clé nini opesi oyo véhicule bato bayebaki no obimisa album, akoyebi biso world eya na bavie. Donc réponse akopesa yango wana, c'est ça. Eza komanke, komanke bato oyo baprêtaka biso baoreille po bayokaka. En tout cas, bato baza na beso bayokaka bamélodie ya bien. Nauti obetela eloko ya Manix awa, omoni couleur. Omoni que non, nzela pena ezokende, mélodie, et puis voilà, orchestration, ça se passe comme ça. Pourquoi eza musique moko te, musique moko donc eza na richesse te na kati, eza na couleur te, il y a pas du nouveau, il y a pas du nouveau. Donc eza biloko moko donc plagiat ya kosangana te, chanson volée, chanson d'autrui. Ozo comprendre biloko moko ndenge wana. Sikoyo ntango boyaka, bozo kolobela yango mpe botieli ngai micro carrément, fo na décortiquer yango, nabimisela bino na mpwasa nde nabimisi ya bomoni musique yango te. Omoni yango yo moko, oyoki na litoi, noyoki mpena oyo epola. Ozo musique mo eza na fond te, c'est ça. Bazonga batravaille. Mutu na musique, il faut monaka te neti soso koka ozolati chapeau. Ngai nakomi wana king te, de kinga, mpo king eza roi soleil. Soleil toyebi, ntango bozalaka na bango, bana obenge roi soleil, roi wana ezalaka déjà king. Ozo comprendre? Mutu so amoni akoki na musique, akomi lolendo, akozwa temps ya koyoka mutu te, temps ya kosala créativité te, temps ya kopesa bato du nouveau ozala te. Donc bamélodie répétée, c'est déjà entendu, c'est déjà déjà. Marc House, Marc House. Ouais. Rancune eza bien te. Rancune eza bien te. Marc House, pardon, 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 Zana posé, s'il te plaît, laisse-moi parler en tout cas. Laisse-moi, laisse-moi parler. Marc House, baninga ba se décider, vous comprenez? Ba se décider, bamoni que rancune eza bien te. Toza biso nyonso bamusicien, baartiste, il faut tosala honneur ya mboka na biso. Kofinga na kosala na mabe, ça nous apporte rien. Tomoni ndeko na biso musicien Fally alekaki, alobaki, en tout cas motu nyonso oyo asala mabe, oyo aza na problème na ye, alimbisa ye. Tomoni Fabregas mpe alekaki, asengaki bolimbisi. So qu'est-ce qui manque na Jet Set mpe? Le même ezalaka répétition wana, ezalaka neti Marc House boye. Donc ozo représente Jet Set a, osenga mpe bolimbisi na bato nyonso oyo blessa. Ngai asi nakangisa ye, ngai akangisa ye déjà, me akangisa nga nana obanda kosenga. Ngai akangisa ye déjà, nde soki akangisa nga nana obanda kosenga. Mais kasi akangisi oyo mpo ofingaka ye, malobe bato nyonso ya asengaki. Nafingaka ye te, natangaka kombo te, nayebi ye te. Na kotanga kombo nini? Ye na kombo ne bakomaki na plainte na ye, batielinga kombo ne mobimba, singa matembele kiu na ye bamboka ya classe kui bakulele nga. Nga aucune émission nalekaka awa na cité komba mutu. D'ailleurs naye kosala promotion mutu ebani no nde nini. Nga na prêtre na bango, Jésus de nuance, mystère lovalova palzuri ya moto aleki bango, moto ayemba na franc congolais. Tous les petits oyo bazotala wana bayemba yango te. Donc ye aloka papa oyembela bango génération nyonso, donc mbiaka na bango. Mondele aloba l'expérience compte. Jésus de nuance, ozo comprendre? Donc naza motu moko boye, ntongo nazala na le padre, nayebi ke nazobeta na Ligue des champions, nazobeta na epefiki te, nazobeta division moko soki nini te, nazobeta Ligue des champions na Jésus de nuance, Ferre Gola. En tout cas, likambo ya kolimbisa wana, tout d'abord mutu oyo alimbisaka mutu, alimbisaka mutu na ndenge ya mutu alimbisa mutu na ndenge moko, na ndenge ya appel masqué te quoi, ocomprendre? Sincérité ezalaka. So na problème na mutu, en tout cas bolimbisi, ntango mosusu nakoya mpena na kombo ya mutu oyo ngai na ye toya problème oyo, ntango mosusu mokili eyebi mpo basentir ke non, la sincérité eyali. Nakotanga kombo ya mutu oyo ngai na problème na ye, naye kolimbisa, et puis voilà. Okosala makambo ndenge wana, tofandi nakopana question te. Ye nde moto asenga bato baya kosenga bapardon. Asengi bato. Non, ye asengi. Ye nde moto azosenga, azobenga bato baya kosenga ye. Le king alobaki bato nyonso oyo asala maye balimbisa. Kesere mene oyo toyebi yo, king nini ozoloba? King eza king kesere mene ya muna, bobenga nyama nyama na kombo na ye mo wana king na. Fally Ipupa. Siko otangela bakombo epola na émission na ngai. Ngai émission na ngai, fotangela kombo ya Ferre Gola, Jésus de nuance. Nazopesa information na biso, bakombo epola na émission na ngai, nakobana nde na. Mais Marc House, qu'est-ce qui manque? Qu'est-ce qui manque? Pardon yango natuni, pardon ozosenga wana, basengi biso tokende kotubela ube ye nde azotubela, azosenga bato? Nao comprendre te, éclaircir nga mpo nazwa ntango mosusu façon korépondre. Eloko neti nga nasengi Marc House pardon, Marc House mposo na problème na ngai, fa senga nga façon na problème na ye, fa senga nga pardon. Sikoyo na émission batangi Marc House oyo batangi, fo batangaka bakombo. Eloko na oloba na yo, soki moto ana besoin ya pardon, il faut aya vraiment kotangaka bakombo ya bato. En tout cas nga na problème na général Defao, asalaki nga boye, nga mpe nalimbisi ye. Ye mpe azwa courage ya kosenga bongo, ezalaka nde bongo. Fabregas asengaki problème. Fabregas asengaki Fally. Non, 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 elobeli kutu olobaka wana, natalaki mwana mai wana na maconcept na nga, asengaki mpe te. Eza ndule motu ntango azoya kosengela eloko moko boye, ocomprendre? Obe motu ntango mosusu alobaki wana sens boye, ngai na ye na kozongisa ye na bandenge moko boye. Ah, alimbisa mpe ngai ti. Naoloba naolia lino mais munoko balimbisa be nga na pardon yaya limbisa nga zo nasalaki yo mabe eh. Na oh, alimbisa nga ah, naokaka olimbisa alimbisa be nga naoloba maloba moko mais différence ozomona ke non moko eza ya mbiengi moko eza ya dora. Ozo comprendre? Moko ya dora ya solo, moko ya mbata. Donc biloko wana en tout cas mon pardon wana bazo loba wana d'ailleurs na musique pardon ezalaka te. Na musique eza pardon ezalaka te. Donc yo soko omoni ko s'occuper na mutu te, kanga kwa na yo, sala makambo no na ndenge na yo, c'est ça la musique. Po awa musique eza mutu moko soko olakisi ye que non, olakisi ye bolamu, ya mobenga wana yuma wana ti ayo kosenga ngai ti ayuma ayuma wana ayo kosenga ngai CD kasi omoni kaka acte wana ozoloba mutu asengi pardon. Oyebi nde nde okoma ah kingandi bomoni nde bobandi kosenga etikali kingandi baya kosenga omoni ki congolais sikoyo kosenga yango sikoyo nde ebandi ozomona sikoyo mama wana eza donc yo ndenge olobaki non ndenge eza boye en tout cas oyo ezoleka wana eza eza koluka babeze omoni moto ntango makambo nde azosala esimbi te ezosimba lisusu te elukaka babiloko moko ya kodiembela babeze en tout cas bato baza na te wana te générique ebimi mabe nzembo epola Monotonie ya makambo nzembo bata ya Lisha Shombo asala na 2014 biloko wana to koyiba bozwa na temps ya kozonga na laboratoire boluka bosala du nouveau bobimisa bato bayoka wana eza ba distraction ba distraction bazosala wana mpona kobenda base bakombo na bango etangama biloko bosali nyonso néant bokota bo travailler bokota mbangu bo travailler bakota mbangu bo travailler mbangu vraiment. Jet set bana problème lelo Vasco Mabiala après tant d'années oyo a travailler na bino lelo bo revoquer Vasco Mabiala kuma moto jet set ezaka na ba problème ba problème bo bengana ba musiciens bo revoquer Vasco Mabiala so otangi kutu ya concert na nga Glo Olangi totanga te. Question ozotuna wana nayebi te oyo eza emission moko totanga ba nzembo ya miyibi obanda na nga na mutu moko ayibi nzembo ya batu moyibi ya nzembo Osilisi oye sikoyo na moyibi ya mbongo. Nayebi te mission naye ya lokola ya Molière oyo balakisa miyibi lelo. Ozo kaka na Molière. Ekomi Molière TV. Po banda na moyibi ya nzembo ya batu, otangi makambo na ye, osilisi, oye kobanda lisusu na moyibi sikoyo ya ya mbongo. En tout cas, moto otangi kombo wana ayaki stage na orchestre na biso. Ayaki stage ya secrétaire, il a fait 12 ans. Bon, 12 ans na stage. Oui, tango ozo doubler bo biso to na tinda na yo ozo doubler na yo sikoyo esali nini? Soki ozo doubler nde ofuta su minerval te. Eh, ayaki stage ayaki 12 ans ya stage. Euh, tozo constater biloko ebele tomoni mingi abanda nao na défaut ayebi kokoma te ba publication na eza na ba erreur moko grave ya kosakana te na ba publication ebomaki ye et puis ntango tovoyageaka secrétaire akenda na biki te aza te na biki te bokita maka ozi bianga biki ya na bi eh mi wana eloka kitere na yo fotambola no wana biki te ozoloba biki après 12 ans biloko mosusu ya l'envoûtement boyebi ba maison yebi akendaka te mpo envoûtaka bino akopublie eloko moko omona ngo bie bato bakobengo tala eloko wana bapublie eh, biloko moko ndenge ozo comprendre asali 12 ans na stage na kati ya orchestre oyo tozeli resultat tozomona ye kaka libumu ezovimba na bassin libumu ezovimba na bassin biso toyaki te toyotala libumu nde ezovimba na bassin en tout cas yango moni tokati stage oyo ntango tomoni sikoyo ekomi ntina niveau ya koyiba bato bambongo tobi non ndenge aza wana awutaki kobeta donc 11 ans azwaka mbongo ya Jésus de nuance chaque fin du mois 800 000 francs congolais Sala yango fois 11 ans oyeba chiffre. Akoloba azwa eloko te biso sikoyo tondo kende epa na ye kuna tondo epa na ye azobimisa mbongo oyo le padre apesaka akabolela biso yo kopesa bato mbongo yo moko ozwi mbongo te donc ya biloko moko meme bana quartier na bango me bato baza na ye bakoloba o oh, soki yale bobanda kala moto alingi azala na biso te elingi kolobaka ke non fallait pas azala no presse ya koleka na batele mikolo kuna moni ye banda kaka na decortikaki biloko moko ndambu afandi nie fanda kaka ndenge wana mela mai va na ndako lokola okoti mabusu ndenge wana kota mabusu ndenge wana mpo alobaki ya na nef boko akobeta na binga na kobeta boko moko soki abimisi ba nef na bikoro oyo azobombela bato apresente ozo comprendre tokobimisa kaka prise moko prise moko wana yango mokili ekomona ke non Jesus de nuance Ferre Gola Mister Lova Lova ye ndenge aza bongo atikala kosala moto basali ne mabe te mingi kaka bazo abuse et puis voilà tango abuse mbala moko loba ata le padre donc omona bokabwani ya Jean Lema quoi donc Jean Lema c'est-à-dire que non tokotika yo okende kosala mosala na yo kote mosusu sans biso po to, to évoluer kitoko. Marc House, to tosola moke makambo ya politique moke. Donc tosola par rapport à bamusicien oyo bapostule. Tomoni bamusicien mpe base décide baservir mboka. Moi, point de vue na par rapport à bamusicien bapostule, mpo tomoni le roi de la forêt apostulaki, tomoni Didier Lacoste apostulaki, tomoni vie na biso ya Lemba, Jean Koubal apostulaki, en tout cas Lexis de Gal pa postulaki. Ton avis par rapport à ça? Mais moto akopostule eza moto atanga. Soki oyebi kotanga, oza na bagage moko boye oyo oyeba kodefendre bato, kopostule eza devoir. Oza Congolais, ekipaka nango te. Touti omona nini na Sénégal, Youssou N'Dour akoma ministre ya culture et des arts. Youssou N'Dour, grand poète sénégalais ya nduliste wana. Pourquoi pas soki oza na bacapacité? Tozoloba te ke non, oye nde mpo oya koluka nde mbongo oya yo, oye nde kaka mpo oluka mbongo. Lotake na oyebi ke ngai na musicien, bafanatike baya kosanga mpo non. Il faut tala soki oza na bagage okodefendre baresponsabilité oyo bakopesa na place wana. Kosala yango te, tika kaka nde baloba bakatisaka ebale te mpona omona elenge ya mboka. Moko de asalaki bosoto, nazobeta sete midi pokwa. Moko de asalaki, batuni ye ke non, batuni ye: "Qu'est-ce qui t'a poussé à faire la, d'embrasser la carrière politique?" Alobi: "Non, on n'embrasse pas la carrière politique. Moi, j'embrasse ma femme." Mon idée, mauvais départ. On se comprend. Deuxième question, maintenant: "Je suis venu pour combattre la démocratie et les antivaleurs." Carrément, babusoto ya ndenge wana. En tout cas, tozala moko mpona fanatisme te quoi. Mutu no akozala mutu no otanga gafele omo bobendema te. En tout cas, wana ya niveau no te, yemba kaka. Et puis faut osala mosala oyo Nzambe atinda na mokili. Soki alaki joueur, zala joueur. Soki oza docteur, zala docteur. Oya mopanzi sango, zala mopanzi sango. Mais selon toi? Mona mona bajournaliste bakomi kaka koyembayemba na bi e botiki mosala na bino ti bango balembi, bazongela bango balisango normal. Moko azalaka ya mobali, mosusu abimaki ya mwasi. Donc sala mosala na yo, Nzambe aponela yo mpo osala yango bien. Eza ndenge wana. Mais selon toi, na ngambo ya Didier Lacoste, c'est bon? Non, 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 non. Mutu ntango aloba na bien, sala neka interview même ya 2 minutes. Oyika: "Bonjour monsieur." Azongisi: "Qu'est-ce qui t'a poussé à faire la carrière politique, d'embrasser la carrière?" Ayebi so: "Embrasse ma femme." Maman Elisa. Wana wana bazofingisa biso. Nzambe ayebi ntina apesaka bino bafu wana mpo boyembaka make misusu eyaka badebi to ntina oyebima libanda, yemba kaka libanda mpo bafanatike misusu oaveugle baoka bongo na libanda na yo. Ndenge wana baza na bango, bakotielo babonza. Soki ozangi eloko kosomba, okolia na yo. Kokota makambo oyo eza na dimension na yo te, wana nde mabe. Wana eza mabe, wana ya mabe ya kosakana te. Sala eloko Nzambe atindi na mokili, ezala très très bien, c'est ça. On est vraiment arrivé à la fin. Marc House, bambote et puis mon programme ya orchestre. Bafan na bino bayeba et puis bambote na bango balingaka Marc. Bon, ya liboso na osala remarque mpo bato bakoma loba: Marc House, lui, il prend seulement 30 minutes pour parler des autres. Pour donner leurs informations, il prend 5 minutes. Et puis 20 minutes pour les dédicaces. Ok, yo moko moto bandi no ba question ya bato. Nakopekisa te. Eza question moto ozotuna, nga na ozongisa. Nga na tosala baquestion, toyokala, tokotuna bato. Non, oyaki na baquestion na yo, yango otuni nga. Naza na devoir ya korépondre oyo etake journaliste. Mosala na yo, yo to olobaka, nga na répondre. Donc bato bino oyo omoni, ye moko abandaki et puis aye kopesa nga soki espace. Bon, mpo na biso espace orchestre sikoyo, mpo na ngai ya lokwa émission ebandi nde sikoyo. Oyo tu wana oloba wana ezalaki nango, ezalaki nango bintu bachanana, bintu biachanana oyo oloba ata batatu bintu. Ozo comprendre? Biso nde toza boye. Tout d'abord, leader na biso aza na poto, ato aza na showcase moko yalai na Bundes. Elekaki kitoko makasi. Namonaki mpena le prêtre alaki bien escorté na limousine. Namonaki mpena alaki mpena na ba vraiment alaki na bafille ya classe mpena. Ça s'est passé vraiment en champagne. Donc elekaki goût makasi. Na remercier mpena Ben Mungia depuis Bundes, oyo yebi na mare. Namonaki ye na le padre. Na koremercier Zéphirin Lukoki na Bundes. Na koremercier vraiment na koremercier vraiment grand prêtre Chiko Mabele Mame, entrepreneur. Donc Chiko Mabele Mame azalaki wana. Papi Seben namonaki, ya dadango ya bana mpe azalaki wana. Et puis elekaki très bien. Na minute sur le padre aza na Paris. Toyebi ke toujours travailler des albums Black Box et puis na album rumba ya bamusicien. Donc tokobimisa deux sons à la fois mpo bomona ke non, on a toujours gardé notre identité ya rumba. Et puis Jésus de Nuance alingaki asala baimage ya sika te, mpo tobeta deya batucheze. Le Padre abeta deya batucheze, boyoka yango. Le Padre deya abeta baokei bango bazouk ya bacouleur moko boye. Alingi exploiter bacouleur moko boye ya bachar moko boye, boyoka yango d'ici peu de temps. Et puis biso awa tozo préparer concert le 6 octobre, toza na village Setemba, donc sala gaillard oyo alaka ex grand libulu. Donc apparemment première classe epesi bavoyage ya libanda te. Non, première classe, première classe ndenge eza wana, yango tozobanda nango awa. Tozala na Cameroun, tozala na Uganda, na Kampala, tozokebeta ndule déjà. Donc c'est ça wana kuta ya nango eza disque te, eza kaka toye kobakisa kaka na 33 tosalaki. Bato bakondanaki, tolobeli rumba trop, tomartelaki na générique te. Oyo Le Padre bandako ma patron azobina esu ndenge abandaki kobina te, yango mona nokela ye mbula libanda na kati ya clip. Donc apola sikoyo, bomonake na loketo simple. Ntango oki loketo simple ebatela batela, Le Padre Palzuria abini kitoko, abateli. Donc rien à dire quoi. Bato tu oyo balandi nga, en tout cas napesi bino ba merci, mpo naza motu moko bayambaka nga facilement, sans audience, mbala moko Mark House baaccepte nga na bapale na bango. Tout d'abord napesi bino bambote ya trop. Nakoremercie mingi Awa Karim en direct de Belgique. Awa Karim, donc yo oyebi ndenge ezalaka, tata mwasi bana. Nakopesa mbote mingi na Yannick Kayenga, monnaie invisible ya bamonnaie, azotala nga comme d'habitude. Nakoremercier Diesola Made in London, Alain Zola Los Angeles ya palais ya kati quoi. Francis Bozo l'international, Francis Bozo na pointe, Nechapindi plein de grâce, motema ya la perle noire, azolanda ngai na niveau ya Paris. Et puis Blaise Lomingo, ye na obenga aza noir moko mat. Donc Blaise Lomingo fashion, c'est chaud, c'est chaud. Donc toujours quatre saisons, ye soki omoni ozosentir mpenake non, oyo eza makambo mosusu, eza makambo awa te. Nakoremercier Roger Mofuta London, Roger Mofuta London, na Londres kuna kota bacosta diomi oyo ya Metiol. Nakopesa mbote na Pedro Pembele na Scandinavie, azolanda Mark House. Nakopesa mbote na KBG Enfant Mystère, KBG Enfant Mystère, bambote ya trop, mikolo ebele, mais nayebi ke non, kaka c'est bon déjà, dans les bons, dans les bons, toujours dans les bons. Nakopesa mbote na Zéphirin Lokoki de Bundes, azotala nga. Nakoremercier mingi mingi Dide Shombo, Petit Jésus Shamamba, kota bashagi Mosau, Shagi Mosau, bambote ya trop. Nakoremercier mpe lisusu ya trop Charles Titenda, mofuniko ya Jobour na kini. Nazomona Jojo Musala international, superviseur ya tous les professionnels oyo bautaka Mbanza, bayebi roboyadi. Et puis lelo na remercie yo vraiment ndenge oyo kozwanga. Nayebi te, émission tu tosalelaka na butu, jour tobeta émission moi ezala mpe bien makasi. Bato tu batali biso, bocontinue koconsommer album na bino. Qu'est ce que j'avais dit? So bomona olo baalbum topréparé ateke non, ah, tosote album, non, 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 baclip album ezoya. Première classe eza nango eloko moko tosalaki kaka mpona kolamusa bato. Loketo simple lelo premier partout na bahit, dans les bons, toujours dans les bons. Yango baclip ezokoya ya Rossignol ezobima, clip ya nzembo na nga mo fautif ezokobima. Le Padre azozonga boye, tozocontinue disque na biso, banzembo eza ebele na kati, baréalité, bamonotonie, ozo comprendre, eh? Banzembo eza ebele neti nzembo ya grand prêtre Nokolando Michuri, clip ezobima kala te. Nokolando Michuri, bambote ya trop, grand prêtre. En tout cas tomoni forme obetaki, ezalaki kilo makasi, totali mpena bilamba dans les bons, kitoko makasi. Bato tu balandi nga, bayebaki Mark House alingaka bino mingi quoi. Lelo vérité na nga ekobima après des années. Nga nayebisaka bango, nga so naye na télé, nayaka te mpona tia bato mal à l'aise, nayaka mpona pene bato, napanga bato te, mais mpona pene bato bayebake non, celui-là c'est un menteur, celui-là aza moto moko ya trafic, ayebi akosaka bato. Yango moni biso bamarka oyo fale tozala kaka. Et puis mikolo naloba tuka nga so nalai marka te, en tout cas nayebi te. Merci na Jésus de nuance. Nalobi eloko wana, naoloba yango trop, même na bastati na wana naoloba. En tout cas nga so nazalai marka vusi te, en tout cas nayebi te. Nakozongisa merci mingi na Jésus de nuance, moto ya yambo. Et puis j'en profite. Nzambe apesa ye longue vie. Et puis ozalaka toujours pembeni na ye, mposo pene olongwe epa na ye ma plein. Ma plein ko, ma plein, ma plein, ma plein mpo nga kopalola oyo moto ata moko te ozwa. Nani? Na bako bapeignage, moto ata moko te. Le padre ndenge aza boye, aza père spiritu, père artistique, aza père ya makambo ebele. Donc so omoni nga nazoloba boye, Jésus de nuance, yango omoni baoption moko akotisanga. Lelo nakomi na bamark House na baguitariste, tout chaque orchestre ekomi baluka guitariste na loka Mark House. Moko mpe bamekaki ye wana oyo koma lokola Mark House, ake mpa nganga mpo lokoma lokola Mark House. Nasala nini? Nganga yebisi nde ya boye: faut luka 10 petit ya bana mike ya mibali, obeta bango na cimetière. Abandika na premier petit, bakangi mikila ye, okufa. Donc olobake no ozala mutu ya misiki, ye makambo elekaka. Donc olobake no baproduit mosusu ya baproduit moko chinois kofabrike yango te, aimite yango neti iPhone chinois koka kosala yango te, po option nango akati okoyeba te. Nga matière, le padre asalanga bamatière oyo basala batelefone intelligent loka ba iPhone. Donc il faut kaka source bato basala yango, faut mpena code oyo na code mpena iCloud. Ozo comprendre, eza batechnologie moko bapeti oyo babandi mosala oyo bayebi yango te. Merci na Jésus de nuance, moto ya yambonika boronina. Et pour terminer, donc napesi mbote na bato tu kaka. Merci à toi, Marc Aouz. En tout cas, accompagne-moi à finir mon émission avec moi. Eloko na wana esalaka moi bien. Okende nango mpena ndenge nyonso okende nango wana, esala moi bien. Peter Malaba, Peter Malaba, en tout cas odérangeaki ngai, odérangeaki ngai. Yamba Marc Aouz, yamba Marc Aouz. Peter Malaba babi mon, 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 le code privé, le code privé, mon conseiller privé. Naozela wana kinvie, naozela biloko na ngai wana. Jean-Claude Ekoli motema ya ma préféré, na mesana kotanga kombo na ye te. Faida Kati, maman CC, ma copine privée, hein, balobi betinanga dors ya balu yebi masolo na kobeta oyo. Sans oublier vie na nga Emma, vie na nga Emmanuel Zidane Kosi Bile, le prêtre ya solo na Londres. Merci vie na ngai, maman Mawete Pedro, merci à toi maman, maman Abbé, maman na Alison na Londres, Nadine Matondo ya maman Carole na Suède, ma maman chérie, ma maman d'amour, Bella Dinganga la patrona, balobi mère naozela yo mpe Gise Makala, belle homme, nazozela bakoli na ngai. Donc naozela bakoli na ngai. Dodi Enfant Gâté derrière la caméra, hein, mon caméraman perso, mon caméraman privé, je suis avec lui partout où je suis. Donc kosala zuwa te mpaka caméraman na ngai na mesana, et puis bino mpe vomesalaka na ye po esalaka bien. Gise Makala, bel homme, Dodi alobi ye mpe azozela biloko na ye kaka ndenge boyokana, kaka nde boyokanaka vie na ye de kosala mwa bien. Je vous aime beaucoup. Marc Aouz en tout cas était là pour votre plaisir, parce que bodérangeaki nga mwa mingi mpona obe mikolo napema, nalingi na ngai sous visibilité te, nalala bapongi, mais obi te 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 mpona oprépare maloba makambo yango te. Mais bobi te, faut yambaka Marc Aouz mpo ye asalaka mwa babien na net. Nayambeli bino ye, merci beaucoup. Ntango basengi yo sozo bakoli na yo, donc bakoli oyo batinda yango liaka. Peter Malaba, oyoki ti, hein? Peter Malaba, oyoki yo moto déranger nga ti, hein? Peter Malaba babi Dodi Enfant Gâté mpe azozela na mois de décembre mpo esala ye babien. Marc Aouz mpe azozela mpo niveau olingaka ye, niveau tiaka nga makele mpo na Marc Aouz. Peter, eh? Peter Malaba. Eh, Peter Malaba, London, napesi bambote Peter Malaba. Et puis Ladi Galfan, alingaka mpena mwa chant quoi. Ladi Galfan, Ladi Pasa ya Thierry Gola, yalinga mpena. En tout cas, quant à moi, Priscilla Igwe Takinga de la presse, je vous aime beaucoup. Je suis toujours là à votre service. On se retrouve dans de prochains épisodes, dans de prochains numéros de émissions. Je vous aime beaucoup. Bisous. Bye.